Kutu obenga nga likolo nango na registra Bellevue te. Po apesa nga pe occasion asola na nga te. Naloba troisième problème. Yo yaka sikoyo koloba. Na biso Mesopotamie eza kuna ya black te ye papa. Na ba terre bapotanaka. So ye ayoki ke yo na ye boyokanaka te. Boyebaka scène moko erate bino te. Ako oui akoniatela bino casting ya ndenge wana scène wana ekolanda na Irano na kimi bakopere te bana mwa ba guerre froide moboye aotya bino scène moko eh, bo, ma, ma, matière ebima sikoyo naluki matière eh, na profite napesa mam sila pomba ya scène Beckham bambote ebele na ndenge alobaki aza mokolo mm. eh, aza vraiment oza mpenza mokolo oza na yaya na bango oza mpe kaka likolo lokola bango babiki no yaya waka bongo yango mo ngai nasepelai na phrase yango tala mm. mare félicitation ayebi koasime hein? eloko ebomaka yo mpo yo asimaka te sila bisala yo asima yo asimaka te mm. yo osala nde hypocrisie oasimaka mm. hypocrisie omoni chantage wana osalaka Daddy, nga mokolo na kofungola monoko naloba te, il est temps faut loba. Soki olobi te nga na koloba ngo. Temoin ya liboso conscience na yo. Temoin mibale Daddy, Mundirba, Yams na nga. Et temoin suka. Omoni procédure oyo osala Bellevue ya chantage eza même procédure na nango. Nde toza bo na se ya moi oyo ya sika ekozala te me makambo nde ebandaka kobotama irano makambo kaka nde obotama eh. ya sika eza te oyeba pede babotaka te eh. me babotaka makambo okay. Mamila sa azongi deja Mamilo nayebi te sa azongi deja na bakasinga kuna oh aza déclassé non moni te te tika okotisa biso matière ya ero ko mida ese bazawa baolanda mama international bato bazawa papa ya na role nini ya na ah, papa yebi nde kasinga yango esalama oyebi ye babi sylvie nde abengaka bato Hein? Babi Sylvie nde abengaka bato mpona bato. Ye moto abengaka bato ti. Sikoyo bokomisa bo ape ne Vincent obengela mams bato problème nini eza? Ye abengaka bato ayebi makambo amonaka ti. Ayebi nde bakoselaki makambo. Ayebi nde balatisaki babere. Bazotinda ye benga moto ngai nabengi me moto wana ayeli ye mpe mabe me azangi eloko bafundi ye mpe bagangeli ye. Ah, akoloba te oloba yo oloba oloba nini silama kuna wana eloko oloba te fanda wana sala bongo yanga eh, casting oyo nde esalamaka kuna okoyebisanga place nini bakomona mamilo te place nini bakomona mamilo te 50 place nini bakomona mamilo 50 te eh! yanokiala tata otelemaka ye mosusu nsima kamera boye otie kamera otala motu otala mpena bato mosusu nde babeta otala obi ah moto azongaka te pourquoi ah moko kaba biso na litoi akomi te eh. doye nzambe kaka ya nyonso ko papa yo filme baotongelo na litoi moto ofilme otala ye mpe eboma yango baotonga sikoyo oloba nini taka bo tocontribue totongi kaka ti moyen te omona yango te sikoyo baotuna nga naloba te aosala bien mm. te ya manque ya respect tokina fo accompagne kaka omona yango te te ntango oloba wi bongo soki likambo ye boye eh. kutu oh, gelo ye tozali na ye ti yo kutu oloba ye nini boye te eh? ya nga nde fo ebima liboso ya yo te eh, bongo ata ye moirano Gelo kutu alobi mm. eh, botati ko gelo alobaki mama ye ngai nalobaki boye asali nini ye alobaki te mm. mpo ayebi ke ngai aye na koloba mm. te mais ye akoloba ya nga alozwa mpe 100 dollar ya solo émission esili 100 dollar oh papa bo ibutu lero aloba to noloba kaka to ibutu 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 aloba botyaka tembe ibutu aloba bino banda ofanda boye ti bafandi boye bazela bakutani fi wana mokuse mpena nozwa 100 dollar ya solo po toko Hey! Papa tika 100 dollars. Ta. Ta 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 mosusu ye kutu anda ozwa koleka bato to baza wana. Donc mpo omonake ebele baza baa bacheval ya soupe. Alors babakuku basali nini na likambo ya accident ya ndenge wana? Mpo bango bazalaka ndenge wana, Yesu nyonso kaka ezouta na babakuku. Babakuku basala nini? Okoti na toilette, okoti zongo, obwaki mai te, ifale abakuku kaka ayo ebwakelo mai. Mais non, pas jusque là. Oyo bakokoka bino te, nyonso wana eza kaka bango bakokoka bino te na nini? Gelo Kimimi a confirmé, alobi ke bato batakaki ye, bato baakselaki ye, ezalaki kaka na famille wana, parce que ayebi ndenge basalaka mpe epai na ye. Nalobaki likambo oyo nakolekisa yango na pete te. Na bien collègue nanga azoyeba problème moko na Zuma. Asaka faux video moko boje, nayebi otala yango ke etala bacommentaire abakuki na ndalo bana te simba ye soki mbeli sala soki bino bozalaka mpona kotinda. Mais assistance ezalaka wapi? Heureusement noko ya kocomprendre, atali abi e makambo na nga nasala kimimba ekomelaka ye, batindaka ye kaka boye koto ndo tosololaka. Papa, tala bato ya bien, suka nango baefere nyonso eleka na biso. Papa, tala nga nakomi na niveau ya boye, so na continue kolanda makambo ntina parquet nafutela pale totourne te loo mwa malaya te. Nasola na avocat abi tos pardon, nakoka te wape mare nanga namoni namoni eloko naocomprendre makambo yango te nde tookende oso molami na nga nakoka te. Aya kaka futa bambo ozokosala bani mwasi ayi nano na zemi koto te tosilamaka na likambo yango, pardon. Yo pesa ye kombo mwana te, opesa ye mwana kombo ndoi te. Te na bana nde papa bao bapesa bandoi kuna bazwaka nini? Okatelo baparti na TikTok. Bazwaka nini yango? Bato bapesa bandoi kuna bazwaka nini? Bandika ndika na bato bapesa bakombo bandika ndika, soko balusi oyebi bakombo nyonso bandoya bandika ndika bato nyonso. E bao bazwaka ezali bazali bamosusu bazwaka po na bien babonane eutaki koleka avant tokoma bonane awa, bavideo esikilaki ati na bana bacomédien na bana banini ntangelanga mwana technicien nini moko yo omonaka azali na kati wana. Sonaki ezwa mwana apesa ndoi ndoya mwana ngai Douche Kabuku, trois fois star abakuku bien ya si wa mère na nga. Je te dis, Douche Kabuku abakuki ya vie ya musuni, ya musuni ya kosangana te, trois fois star. Mais na bi na yo tozala na ye bien moko, mère wana asalanga babien moko, baresi baza bayebi Edouche Kabuk, trois fois star. Abakuk abakuk na oconfirme mpena ya blague te. Mais azala sikoyo nangaki mbimi todiskitaka yo bino mwana famille sikoyo tana moto aboye. Aza likambo ezwi yo sikoyo. Déjà tozala ne bien, nga na bona a ina na x ya na y, mais nazala ne bien. Donc seke baa bacook baa bien, baoyo ya faux eza nde bato ya famille. Ozolo bango mpona oflate bango to peut-être okomi lelo ya bakuku? Te, nabi intérêt oflate eza nini? Po bino mpe bozalaki kuna, bonotala na mosika. Tootala na mosika ti toréalise bafe na fai na famille ti nayebi mpe famille moke. Est ce que na fai na baa bakuku? Mais sikoyo natali baacte nafai na bango te, mais natali sikoyo baacte oyo bakosalaka, badessin baotalaka, basangano ozosantiki nde bato baoyo nzoi otali sikoyo. Mais sikoyo biso banzoi wana bazalaka na bango te, ezalaka ya mosika. Papa, bato bofanda na bango so une année, so combien, 5 ans, bakabela biloko ya 100 $, yo mona baje. Ah, totika totika, tokomi na biso na suka, tosisi émission, émission esili, émission mpona lelo esili. So ezalaka mpe ya famille, famille en fait ezalaki ya kini soki mpe ya kuna nayebi te, plus de 5 à 100 $ kaka, c'est fini. Mosusu ofanda bozwa 20 $, ozomona na te ndeni zwa nini boye. Vraiment yango omoni ntango makambo oyo ekomi okimi mamo ya akende na yo, baimage no mpe eza flou. Na ndimi na ngai ezali nango flou, mais oyo ezobaluka baluka na bainternet eza ya biso eze kuna matériel eza papa. Ngai na ndoye na trépied na ngai, na ndoye na trépied, tokanga ngo scotch seke baoluwe so baoluwe te seke bon. So oza na niveau oluwe trépied siko, pourquoi bolingi kocompliquer ka SBK na bakabal banini banini? Mais ça fait mal hein, bandeko. Tokosauve aka Kongo yango kaka boye na mitema mabe moko boye, bajalousie mal placé. Nalobaka, zwa nanu te ya kosomba matériel, apo otali soki ozopese na sila, yo ozopese na yo te. Bozoluka se faire face na Sila. Ayaka na matériel ne tout complet na trépied na bayaka na babiloko na ye. Eh. Po comprendre na awa awa. Oza conseil moko opesa na Mama Étoile ndenge azolanda yo. Pona na nyonso eleki na ndenge azoloba ke bakuku nde bafingi ye bango tu nde bazotraite na aye au nom de Bellevue alobi aye na kombo na ye te ma aye na kombo ya Bellevue mpo bato bazofinga Bellevue a défendre Bellevue eloko nini okopesa comme conseil tant que yo mpe oleka babanda kofinga ye lelo e baofinga baofinga ye ex patron na nga ye azalaka nao na Angola déjà mafinga na ndao mona yango te. Voilà, ça c'est bien. Ocomprendre mpo eza ya lelo te, eza ya kala ti balongwa Angola kitiki eh, ba baremonte yango mozonga bafinga akuta yango kaka. Akuta mafinga wana kaka epi bafinga ye kaka mpona bato du ye pa akoti carrière na ye abandi mpe bapa kuna mosala na famille ye abandi kuna abandi kuna baofinga kaka ti atournaka kuna ayebi ke bafingaka kaka. Mama Richard emataki ekitaka bafingaki ye aye kosala nini ayaki bando afingeli bafinga po wana mais anda comprendre ke no na minute wana eza bofona se racheter po ozwa 12. Piero Kimimi tosilisi émission mutu na suka Roger Ngwanzo motema ya Daniel Mandombo so natuni yango taloba ozwaki gelor otunaki ye question te pourquoi bongo salobi papa Elombe abandaki koloba atiaka miso na ye epai ya Sila ecréa problème na groupe Simba okoanalyse nini na maloba wana parce que émission ekomi na suka. Mais bavie bongo si baa baancien eh vie bongo sa bandi ta mosusu simba nga naza kutu soki mpe naza soki mpe nabandi carrière nayebi te. Eh, donc soki alobi bongo seke aza ancien aa mokolo asala analyse apesi point de vue na ye. Ebele balongwa groupe Simba basilika basepela te ozokumisaka vie bongo moko. Apesi point de vue na ye, eza point de vue na ye. Soki bato bamoni keno eza bongo te oye oye opesi le contraire ya point de vue na ye. Ah, kasi mpo soki makambo alobi soki osala baanalyse bomona keno toza bato quelque part ozala na raison mwa raison moko ezala ata mosusu wana. Eh, bo soki toloba nini eza point de vue na ye apesi asala analyse eza normal papa na ngai bo bapapa alemba azala pa biso kuna bo makambo ya malongo ezalela kuna. C'est ça. Vi azala ni kaka para para. Ah, kasi mais lelo vi azwi couloir na ye makambo kitoko. Eh, papa ale bafingaki eh, bakundela soki nani makambo euta ye wapi baingra bayebi kobosana likambo na facilité lokola ya kosakana te. Deuxième chaîne yango wana oyebi cordon nango. Nani? Cordon nango aza déjà. Eh, Mundiri ba moto azalaka soki te alongwe eh, Olobi? alongwa alongwa nani comme ya nani nzambe koma ekiminga. Alongwa asali nini? Eh, bokuna balongwa fosa eloko oh. Oh. Alongwe. Kandista ezwa cordon mosusu akoma mwana mwasi a bientôt omona yango publie bo batrophée kutu bapesi bapublie bo donc mpo omonake ebele baza baa bacheval ya soupe. Ah, sur le canapé te wana. Ouais. Ye te moto ekenda te ekenda oyeba émission bongo toya nango combien de fois tono na biro ya bougie te nini ekenda wapi. Boye vitesse oyo eyaka nango otikela biso temps balembaka na balembaka ekenda wapi. Eh, balembaka ekenda wapi. Koma osili lebonga bolongo na canapé bokita. Oyoka wana te batiango na close te ela bémission ebanda bo ebanda na biro awa bastrate papa eya na bafilm kutu mosusu etourna fo baprojet ebaya na balubumbashi ti lelo ekatana na nzela ebanda batournage nango ti lelo ekatana bazwela biso baprofessionnel bino bokotourne wango te eza projet moko il fallait eleka na ba TV5 eleka Netflix. Na Canal Netflix Plus. Eleka na Canal Plus eleka na Kini 24 soki 24 nini France 24 ti lelo. Ata na canal moyen pamba ezoleka te. Na Bongo président plus. Bobo akenda ne poto. Vraiment. So tozwi film na babandango batali boye na président Bobo domona mpena film esali mpena esali mpena décalance moko ya kosakana te mpo moto abandaka boye teinture nani nani Ye eleko. Président Bobo mpe moto aboma bango makasi yana. Aboma bango wapi kuna ezala bongo projet esilaka te ebandaka esili na esilaka nango te. Yala osisi bato batondaka yo te na émission bazalaka wana bezoloba mpo olobaka tellement bien. Bo oyo ya Kisangani soki ya Kisanto ayo esuki wapi. Eh, oyo tiaka Mésopotamie ayo esuki wapi badéfenseur mpe kutu bajoueur esuki esukela wapi econtinue lisusu. Eh, esuka na c'est mon projet. Abi c'est mon projet abi non eh. La mienne eh yinde baby ekoti ndoko ekoti esopele. La mienne. La mienne eh eyinde bato ya bafrançais bakoboma ngai nayebi ya bato ya bafrançais ebele irano bazala bato ya berere berere na bango moye botya yango ka eza te mpo basilama na bafrançais soki ayeli yo bafrançais akomosala baanalyse ya français otali mpe na moto atonda ya otaleka na vie mama omona na oyo mpena moto ya bafoti ebele. Anozwa mpe 100 $ ya solo, émission esili. 100 $, oh papa, bo Ibutu lere aloba. To nonoloba kaka to. Ibutu, Ibutu, Ibutu aloba ngo botyaka tembe. Ibutu aloba binoki banda ofanda boye ti bafandi boye baozela bakutani. Fi wana mokuse mpena nozwa 100 $ ya solo po toko. Hey! Papa, tika 100 $ uta. Oh. Uta. Donc ezalaki na moyen ya 100 $. Nani? Ezalaki nango na se. Papa, na se ya nini? Ta mosusu ye kuta nda ozwa koleka bato to baza wana. Gelo, bambote na bato tu balandi yo. Bato ebele bayoki yo, bacomprendre makambo olobi. Donc ya sika eza susu te. Te, irano ya nde toza bo na se ya moi oyo ya sika ekozala te, mais makambo nde ebandaka kobotama irano. Makambo kaka nde obotama. Ya sika eza te. Oyeba pede babotaka te, mais babotaka makambo. Zembe yango ezala makambo. Baza na matrice, bakobota baproblème ya bana te. Ya baproblème bakobota o kitoko ya kosakana te, mais ya bana rien. Elobi mingi. Eh papa, nayebisa yo nga vraiment na profite napesa mam Sila pomba ya scène Bekam bambote ebele na ndenge alobaki aza mokolo. Aza vraiment, oza mpena mokolo, oza mpena yaya na bango, oza mpe kaka likolo lokola bango babiki no yaya waka bongo yango mo nga nasepele na phrase yango. Tala, mère, félicitation, ayebi koasime eloko ebomaka yo mpo yo asimaka te. Sila bisala oyo asimaka, yo asimaka te, yo osala nde hypocrisie, oasimaka hypocrisie. Surtout ndenge ayoki ke o ye moko ando souhaite Sila bajoyeux anniversaire, andopesa mams bambote esili. Makambo wana oyo wana ye ayebaki yango te, ayebi yango, acomprendre ke ah, bato balia yanga sese esili. Ayebi bien pourquoi atangisela ye mai ya miso, po peut-être yango ekoki kozala na mwa mawa moke, sino te Mamila sa azongi déjà. Mamilo? Nayebi te. Sa azongi déjà na bakasinga kuna. Oh, aza déclassé. Naomoni te. Te, tika okotisa biso matière ya ero ko mida ese bazawa baolanda mama international, bato bazawa. Natuni soki Mamilo deya bakaste kote kuna. Nayebi te, naomona pe te. Nga mpe naomoni te. Oyo ministre information, peut-être likambo eza te. Naomoni te, mais so aza te dasi likambo eza te. Papa ye na rôle nini ya na ah, papa yebi nde kasinga yango esalama. Te. Oyebi ye. Babi Sylvie nde abengaka bato. Hein? Babi Sylvie nde abengaka bato mpona bato. Ye moto abengaka bato ti sikoyo bokomisa bo ape ane Vincent obengela mamsi bato, problème nini eza? Ye abengaka bato, ayebi makambo amonaka ti ayebi mpe nde bakoselaki makambo, ayebi nde balatisaki babere bazotinda ye benga motu. Ngai nabengi me motu wana ayeli ye mpe mabe, me azangi eloko, bafundi ye mpe bagangeli ye. Akoloba te, oloba yo oloba nini? Silama kuna wana, eloko oloba te, fanda wana do osala bongo yanga. Eh, aye ekolo bor bor na ye, oloba nini? Silama casting oyo nde esalamaka kuna, okoyebisanga place nini bakomona Mamilo te? Nde kokamwa likambo. Place nini bakomona Mamilo te? 50 place nini bakomona Mamilo 50 te? Eh! Yanoki ala tata otelemaka ye mosusu nsima caméra boye, otie caméra, otala mutu, otala mpena bato mosusu nde babeta, otala obi ah, moto azongaka te, pourquoi? Ah, mokoka bayebi so na litoi akomi te. Eh! Donc ye Nzambe kaka ya nyonso ko. Papa, yo filme baotongelo na litoi, moto ofilme otala ye mpe eboma yango na baotonga sikoyo, oloba nini? Taka boye tocontribue, totongi kaka ti moyen te, omona yango te. Sikoyo baotuna nga naloba te aosala bien te, ya manque ya respect. Tokina, faut accompagner kaka. Omona yango te te. Ntango oloba wi bongo so likambo ye boye. Eh. Kutu oh, gelo ye tozali na ye ti. Yo kutu oloba ye nini boye te? Eh. Ya nga nde fo ebima liboso ya yo te. Eh. Omona eh, bongo. Hein? Ata mo Irano. Gelo kutu alobi. Eh, botati ko gelo alobaki mama e. Nga nalobaki boye asali nini? Ye alobaki te. Mpo ayebi ke ngai ya ye na koloba te. Mais ye akoloba ya nga. Aza suprême. En tout cas, oh, na sous ordre ya mutu yango wana kozala sous ordre. Ah, na biso Mésopotamie eza kuna ya black te ye papa. Na ba terre bapotanaka. So ye ayoki ke yo na ye boyokana te. Boyebaka scène moko erate bino te. Ako oui akoniatela bino casting ya ndenge wana scène wana ekolanda na Irano na kimi bakopere te bana mwa ba guerre froide mo boye aotya bino scène moko eh, bo, ma, matière ebima sikoyo naluki matière matière ebima sinon te toano na barando peu importe ba professionnel, peu importe oye na TV banini, yeba ke tomata tokita. Même si koleka pa Sara likambo eza atiaki ye kuna yoka pena na bien ngai nga le mamba audio lere eyaki yo yo ya motu na obengai ngai na ya ata makambo nde eza boye motu nini oyo oyebi akoyamba ngai ya famille boye tosola makambo kemimi ndenge osali boye baregistre nani toloba nani aobenga koleka mpasi ezalaki sous consigne. Nalobi ngai siko nde naza boye nde ka bamambo ebimi nazali na famille, yebisa ngai motu nini akoki koyamba nga mpo tosola makambo. Soki bino bolingai nani ayamba étoile, yo bishop nani ayamba ye, nani ayamba ye? Faluka terrain consigne elinga yango te. Papa, soki aluki terrain neutre. Déjà baquestion makasi kuna na terrain neutre ecompliqué baffaire. Mama alobaki bien, ayebi na ye koloba te. Oh. Alingaka mpe koloba te, yango bomonake mingi te. Sikoyo so oye na terrain neutre wana, terrain neutre se okoloba makambo mosusu oyo ozala na maîtrise nango te mpo oyebi koloba te. Mais lokola sikoyo oyebi koloba te, yaka mpa moto ayebi koloba, akoencadre yo bien, okokende yango, opesa yango position bien. Voilà, c'est clair, merci. Tosilisi, tosilisi bandeko, bokosavoure biso prochainement avec Gelon Kimbimbi Kapia. Balobi l'artiste est complet, réalisateur, artiste et comédien, donc aza complet. Contactez-nous sur plus 243 97 66 22 475 wana numéro tonton Irano, tonton Gelo Paza wana. Ouais, numéro na ezali plus 200 plus 243 97 30 38 842, 97 30 38 842. Merci beaucoup na famille na nga mpena les Abakouk na soutien na bino moralement, physiquement. Donc naosanti mpena baassistance moko boye na oyo nga moko nazo kondima te, nazo nini, en tout cas sans vous vokoflatter bino. Donc vraiment, vraiment, vraiment boye mpena koassiste bato. Merci, merci mpo omoni na olandanga te babakuko baofinga wana, nayebi ke eza bango te, balati ka elongi ya Jésus eh, balati. Mais oyo ya vrai aobenga yo, asololi na yo, osentir mpena ke no moto asololi na nga, aconseille yo, ayebisi yo, bazongisi boye. Ouais, vraiment naa na posa assistance na bino mpe lisusu mpo nayebi ke eza ya koningana. Tozoboya na biso makambo mpo mitambo ya partout. So oyei na convocation tiawa déjà wana okomi na infraction. So yesu na babino baocréer, baocréer kaka mpona babakisa evimba pole. Soki biloko wana evimbi le bakoniata yo sango ya mawa ti bato bayaka déjà kuna obeti déjà nini. Donc c'est comme ça ndenge ndenge mwa travelling evimba, bayebi ke ndenge evimba bongo kemimba koyanga biso nayoki bango naodénonce. So odénonce omwaka bango baolukaka evimba, donc batieli deya bapeau de banane. Naza déjà na bainvitation déjà sekomelaki ngai na kokima mpe likambo so wana te na oke répondre. Mais boyebi mama oka ndenge ekendaka, ndenge esalamaka, surtout mpe na baleta moko première fois ozoya kaka boye amokama te mosimba. Donc faut se réserver kaka, yo oyebi kaka ndenge ekendaka. Vraiment merci beaucoup na Edouche Kabuki trois fois ça, mama Ndoi Abakuka sursi. Merci na yo maître Alino Makolo Makolenga. Mais merci à vous aussi nani Tadi R9, Tadi R9 mon ami, maman Suzy Kasongo na bosani yo te, Sandra Mbengi Mbengi moko ya ba Sandra mutu na nga kati. Donc ba vrai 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 bango wana, merci pour na soutien na bino. Vraiment naza pena awa na Bakuk boteni nga rigueur te. Esimbi te kote kuna nazalaki na nga la bienvenue te mpo makambo oyo nyonso tomona mona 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 mona. So lelo tooloba yango boye, todéclare kaka. Toloba kaka pour que bandeko batikali ta mosusu bazwa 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 mwa sauvetage po kuna mpe na ye bango bandeko yango batikali te. Donc ndenge eza boye, à part studio Android moto etournaka mingi, est ce que collègue nanga tournaka so mingi, bacoup de main na yo mobeta. Donc c'est clair et net, aka kaka tika azala, mais ayebi daki kuna para parese ekoti. Donc so oyo bando tala film, omona kaka studio Android, bango wana baya, ouais, voilà. Donc mais na bandeko bakoya, banda koenvie ndako, porte eza kofungwama ntoka, bokende bokota, boye ebele, bolakisa basavoir na bino kuna, esala bino bien. Nga mona asali bango da recrutement. Donc bao batechnicien banani, bamosusu banda osonga na bakuzu, bao banda obenga na kuzu kimimi baninga. Donc na miniti porte eza kofungwama, bokende mpena, bazorecruter, boya, bofanda, bosala mosala, bopesa les meilleurs na bino oyo biso topesaki te, bino bosala yango. Donc ezala vraiment bien. Merci mpena na bakuku nyonso tout, bana, tata, mama. Merci beaucoup, Gelo Kimbimbi. Wow. Kapia, merci beaucoup à tous les Abakouk. Merci beaucoup na Maman Zozo na Inde, Maman Elimbizi, hymne national, Maman Chouchou na Nyota, Lipasa ya Sila Bisalu. Tobosanaka te Maman Katika Nick, Maman Justine azozela kaka. Hein, Odessia, la dame d'affaires, hein, la fille bénie. Tobosani te Lydia de Souza, Maman Mobutu Molakisi. Tobosanaka pe te association balobi 100% ambiance na Paris. Donc bana 100% ambiance, ba mama, ba papa oyo tout bazalaka na mpona kosangana ba week-end. Tonton Irano mpe azalaka bino ensemble. Na prometaki bino émission moko naosala na Soleil, nazozwa banimero, nazwi déjà Zidane na partir ya France et puis nazozela kaka Soleil awa oyo ekoya eya, tozosulukaka vérité mpo tokotika bato te bazali na pexi na bavérité. En tout cas, merci beaucoup, restez toujours branchés sur Clé Média Télévision, bokozala jamais déçu. Bye bye.